congodialogue.com, congodialogue.com. Mes peuple de Dieu, libota nanzambe, bandeko yabiso, batou yo yeso koufela. Oh bien-aimé dans le Seigneur, ezali ma sapoté, bien-aimé vous allez une adresse ya bien. Ici, c'est la parole révélée. Nous ne prêchons pas les Écritures, mais nous prêchons ce qui est caché derrière les Écritures. Scandale pour les païens. Tombo karatomba yo karabiso pour être bazana molimo sainteté. Bien-aimé dans le Seigneur, yoka eloko papa tiningana solo la na yo mopona mokwalelo. Jésus a séché l'arbre. Jésus a séché l'arbre. Bien-aimé, nini papa lingaloba. Jésus a séché l'arbre. Bien-aimé dans le Seigneur, na lingala, Yesu a kausaki nzete. Bien-aimé, na moni na bonde la, yambouete to passo la makomi, na kombo na Jésus Christ. Éternel Dieu des armées, comment ne pas t'aimer, comment ne pas t'adorer papa. Merci pour na bile ya molimo ya kitoko za kopesa biso papa, pour na but moko papa, ba no ba poussa na pembeni na yo, ba no ba poussa na pembeni ya batute, ba no ba poussa na pembeni na yo, mwana yo kaka mongonga papa na ye, mwana yo kaka mongonga moboti na ye, pe mwana tambola kana moboti na ye, mwana zalaka mosika moboti na ye, oh papa, mwana oyo akimanda kwa baboti, oh bele mwana wana zalaka malamu te, yango papa, bana nyonso bakima kindako nzambe bazonga na ndako na yo papa yango zotinda biso po ete babanda koyoka mongongo na yo po ete vi na bango ezonga papa na nzela ndenge yokanaka yango papa po ete mongongo na yo kasoni aleluya papa na tiki moma kitoko na maboko na nzambe message o nzambe esa misala nango na bomo ya bana na yo que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple au nom de Jésus-Christ nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, bien-aimé, Jésus a séché l'arbre. Donc, verset bien-aimé, tout ça dans Matthieu, chapitre 21, donc on a verset 18 à 20. Je lis au nom de Jésus-Christ. Le matin, en retournant à la ville, il y eut faim. Donc, ici c'est Jésus, le matin, il a eu faim. Voyant un figuier, figuier veut dire plante. Voilà, figuier veut dire plante, donc un arbre. Voilà. Voyant un figuier sur le chemin, il s'en approcha, mais il n'y trouva que des feuilles. Et il lui dit, que jamais fruit ne naisse de toi. Et à l'instant, le figuier sécha. Alléluia. Bien-aimé, verset 20. Les disciples qui virent cela furent étonnés et dirent comment ce figuier est-il devenu sec en un instant. Bien-aimés dans le Seigneur, oh, nous ne prêchons pas les Écritures. Bien-aimés, nous prêchons ce qui est caché derrière les Écritures. Bien-aimés, scandale pour les païens. Bien-aimés, tout temps d'Écriture. Bien-aimés, ceux qui n'ont pas nzoto, yomoni pe nzete, omoni pe bambuma. Nzokande bien-aimés dans le Seigneur. Ezali ma bombami. Bible ezali livre ya révélation. Bien aimé ce qu'on a Saint-Esprit te oko fungola ma bombami te. Bien aimé Yesu azeko tama na ba disciple na ye. Yesu moni nzete na nzela bien aimé dans le Seigneur ayoka kinzala. Alingali ya mbuma. Bien aimé le banzambe lobi ete nzete ngo ezanga ki mbuma. Mais ce qui Yesu azalaki na nzala. Bien aimé Yesu siliki akausi nzete wana. Nzete mbalame komi sec na ba disciple bakamwe. Nengini ne komi sec en un instant. Bien-aimé la kisinini. Oh bien-aimé tout fungola makomi. Et la kisinini bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé la kisinini. Donc on a Psaume chapitre 1. Oh bien-aimé tout temps eloko la kisi. Donc on a Psaume chapitre 1. Psaume chapitre 1. Voilà. Psaume chapitre 1. Naké na mope na verset 1. Tina verset 3. Je lis au nom de Jésus-Christ. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, et qui ne s'assit pas en compagnie de moqueurs, verset 2, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel, et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau, et qui donne son fruit en sa saison, et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il y fait lui réussit. Oh, bien-aimé, te mettez lié sur ma bouche. Alors, bien-aimé, tout le monde awa, arbre, plante, oyo yeso monaki, yeso akaki nzala, mais plante zangaki ba fruit. Plante wana bien-aimé, c'est na ndenga mabomba mi to fungola mabomba mi, plante wana sande yonanga.
Ah, on a que heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants. Mouto akabana batoma be, mouto akabana batoma kamama be, a méditaka parole de Dieu. Babi moutoana, yoga la verset 3, moutoana za lokwa nini, il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit en sa saison. Mouto akabana makama be, mouto tambola kana Jésus Christ, mouto méditaka parole de Dieu, mouto yoka parole de Dieu. Bien aimé le banza belobi, mouto ngasa lokola nzete. Et botaka mbuma na saison nango alléluia. Donc zeto yeso mona qui bien aimé et zande yo nangai. Dites amen ici kozali. Bien aimé moi nzam, soko kutelmo na nzambe na nzela, il faut liambuma. Oh bien aimé, il faut liambuma. Bien aimé ça na bana nzambe belé basanga bambuma. Baza banzete a pamba. Bien aimé peut-être yeso sa kausa yo kala oui bakate. Peut-être yeso sa kausa kala. Oh bien aimé le Seigneur, mingi si bakauka. Bien aimé. Atira nzete pamba poso pamba. Yo ka komba Jésus c'est bena munoko. Mettez la vie na yo. Est-ce que vie na yo c'est le cas mon ensemble? Babi yoka, heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assit pas en compagnie des moqueurs. Yo bien-aimé soi-disant mon ensemble. Baningo na kaloti kate, makamba kaloti kate, kotonga na téléphone oti kate, bandro na kaloti kate, baro bebar. Mais au lieu de ça mon ensemble. Tala bato tambola na bango. Tala ndenge yo lataka. Mwana nzambe na lox. Mwana nzambe na choko. Mwana nzambe na ba plante. Mais olubi sa mwana nzambe. Omoni. Bien aimé, est-ce que vous allez nzete oyo eso botambuma. To zali nzete oyo yeso ko kausa. Bato belé yeso ko kausa bango bien aimé. Ezala kana yote. Oh ndeko na ngai ndongo zili bako kolanda message oyo bien aimé nzaba pesa ka message pambate so zalaki nzete zanga mbuma bien aimé nzaba yeso akausa ote bien aimé fo bando bota mbuma partir message na kombo na Yesu Christ bien aimé ngo bandoki babetaka yo babetaka famille na bien aimé po zali nzete oyo bien aimé eza mosika na nzambe bien aimé poussa na pembe na nzambe obota bambuma bien aimé so nta monio ali mbuma kitoko ba misuzo moni ba okaka pesho kanda donc c'est le mbuma mabe. Moniso tele kaka omoni kobo mama ne longina na miso moni kobo mbala moko. Moniso moni kabo omoni ka onde nga yiba yo komika yo moko kenge. Pozulia mbuma mabe. Mesa na bato moni bango okina sengo. Bien moyo yambi bango. Oh bien aimé le Seigneur mo sino tambola. Na moni couple moya bako kwa mindele ba oleka. Nene si bango vous êtes beau. Bemi ba kangi ngabo ba mwibale. Ba yoke sengo. Bien aimé donc ba leki mbuma kitoko. Bien aimé ce tombe ba mona ko ba leka mbuma kitoko. Bien aimé dans le Seigneur. Babi mouto akabona bakamama be, asalo kola nzete za près d'un courant d'eau. L'eau c'est la parole. Bien aimé. Ezo bim sa saison nango ba fruit. To côté la sko ba fruit zanini, to ke na Galate bien aimé. Zwa Bible non na Galate chapitre 5, to mona ba fruit mon ensemble fois porter, pour te tozali ba nzete. Il faut to bim sa ba fruit. To ba hauteur faut ba lia bambuma kitoko. Bien aimé, tout ça dans Galates chapitre 5, on a verset 22. Je lis au nom de Jésus-Christ. Mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour. Bien aimé, est-ce que ça un amour? L'amour du prochain. Est-ce que ça un bolingo? Oh bien aimé, côté à bien amour. Kolinga bien amour. Bien aimé, est-ce que ça les sakabat? Bien aimé, oh bien aimé, est-ce que sungarabat? Est-ce que t'es akabat? Est-ce que tikabaninga na mabete? Bien aimé, c'est ça l'amour. L'amour, bien aimé. Est-ce qu'on a un peu de bolingoza? Tu n'as pas de est-ce qu'on a un peu de bolingoza? Bukabonate, bien aimé, l'amour. Et qu'il faut t'en faut t'en auto, faut t'en bien aimé, l'amour. On s'en va juger, bien aimé. L'amour. L'amour du prochain. Bien aimé. Yoka. L'amour, la joie. Bien aimé, moi, on faut toujours la joie. Les bébés soient toujours dans la joie. Bien aimé, ceux qui battent ma benga batming na tongo. Bien aimé, un gars balinga bunte qu'on a boutou. So ba bengi yoka, na la libiente, mikolo ba problème, ozo mite kapa ya satana. Azo nga yeba ba résident nenge ba mikolo de ba osala yo. Ya au mwana nzambe, toujours dans la joie. Et Simba t'es toujours dans la joie. Yé morode le maître des temps et des circonstances. Habitane na rotia kimia. Bien ko la raté. O ataba sekio, ataba tioli ozo balate, ataba tek ba sekio mobali no soki soki nenge nini. Bien aimé un jour ba ko kamwa, ba ko mona yo na yepe ba tambola. Oh bien aimé dans le Seigneur. Et c'est ba kangi ba bouton pour bala na te. Et c'est ba ngaba bouton pour vendre ensemble te. Ba ko yoka soni bien aimé dans le Seigneur. Yoko le la te bien aimé. Yo tel la ka ensemble bien aimé. Zalan c'était bimsa rambu. Bien aimé, toujours dans la joie. Toujours dans la joie. Mouton surtout dans basangona yo. Aso nga ye basokola la bien te pour ACP là. Bien aimé, mais toujours dans la joie.
nzala te la joie problème te dans la joie zane ba pire yo mo na bonzabe bo partager ka na makambo na kati ko bete na muneso makambo na kati te même ba membre de sa famille insiste ka bazaka bato malunga te bango nde ba bundisa ko yebaka te bien aimé dans le Seigneur tu so continuer mais les fruits de l'esprit c'est l'amour la joie la paix mon anté vous toujours la paix quel que soit les problèmes bien aimé zalaka na kimia o bien aimé na transmettre kimia na Yesu na transmettre kimia na bomo na yo na transmettre kimia na ndako na yo na transmettre kimia na makambo na nyonso na kombo na Yesu Christ bien aimé ko sanga kimia za mabe ko sanga kimia bendaka ba AVC ko sanga kimia bendaka ba problème et bendaka ba palpitation et bendaka ba problème bien aimé dans le Seigneur ya ngofuza na kimia bien aimé luka kimia toujours kimia na kombo na Yesu Christ zwa kimia na kombo na Yesu Christ moi na nzaba bi mon ba fu yango donc l'amour la joie la paix la patience moi nzaka na patience bien aimé yebaka ko zela bien aimé Adam pour sa bolingo na ye bien aimé Bible nzaba na saki profond sommeil. Et la kisinini, faut zana kimia, zana patience, bien aimé. A tous hommes seuls les zate, bien aimé zana patience. Yebande ko luka, bien aimé. Ata lelo ce qui bezo simbate, zana patience. Nzamba zo sala, oh bien aimé. Nzamba banda ko sana kat, alléluia. Abanda kano nakati. Ce qui nakati c'est la mosa sko libanda. Et comme monana. Bado wana ye, te yete, wana ye, bien aimé. Bakumu bata ma bakumu bandoki ba famille, bandoki ba camarade, bandoki ba collègue, bakumu bata ma bango moko, baku bata ma na vie na yo. Oh non de Jésus-Christ, aux abako sana bon moino bien aimé, aux autres message au pambate, aux an adresse ya bien aimé, zambako sala misana bon moino yo, bien aimé bando qui a vie na yo, baku batama au nom de Jésus-Christ bien aimé. Toujours continuer bien aimé, la bonté, oh bien aimé mon nzambe faut à la bon, faut se les sabat, faut lingabatu bien aimé dans le Seigneur, la bénignité bien aimé, la bénignité, la fidélité, la douceur, la tempérance bien aimé. Yoka, la loi n'est pas contre ces choses. Ceux qui sont à Jésus-Christ ont crucifié la chair avec ses passions et ses désirs. Bien aimé, si nous vivons par l'esprit, marchons aussi selon l'esprit. Voilà, bien aimé dans le Seigneur, nous étions en Ezalio. Psaume 1, verset 1 à 3. Nous étions en Ezalio, bien aimé, au Yesu. Donc, quand on était dans Matthieu 28, 18 à 20. Nous étions en Ezalio dans Mboumate, sa kaosiango. Bien aimé, au Yesu, bien aimé, à l'ingratang, à Monayo, à Monako, Bambouma. À Monazo rayonné. Yo zanzete, ba fruit, au total, dans Galate 5, 22. Il fait zakati na yo. Bien aimé, fruit de l'esprit. Nzamba pesu ba fruit de l'esprit. Koza nzete apambate, azo satana sokaye, azo sakana na nzete wana, azo mata ndenga lingi, azo buka ba etape ndenga lingi. Nzoka fusa na nzete oyo, ezali ya nzambe, ezo misa ba mbuma kitoko, bien aimé na kombo na Yesu Christ. Bien aimé, vi na yo, ezali maboka ba pasteur te. Vi pasteur eza nani, eza mutu nyonso sa na molimo santu, bien aimé, ba posa yote, bien aimé na Seigneur. Albina tango suka, mutu nyonso kozala prophète. Le prophète c'est quoi? C'est la bouche là où Dieu parle. Nzamba okote ya pe mutu na nzela, okosunga pe mutu na nzela eloko moko, liloba mo bimika yo mo comprendre nzoka ni nzambe mutalobi. Bien aimé, kosiaka bana. Mwana suka yebi nzela nzambe te, mwana kokola malamu te bien aimé. Mwana kokola malamu te. Bien aimé, tiaka bana na ndako bien aimé, ba yeba nzela ya nzambe. Ba kokola na connaissance ya nzambe. Ten jour ba bungi nzela, ba kozonga toujours pote bazana semence ya nzambe kat na bango. Bien aimé, message Jésus a séché l'arbre. Bien aimé, Jésus a séché yote. Zalan zete abomoy. Yemorazan zete abomoy. Bien aimé, yope zalan zete abomoy. Pozali mwana na ye. Bien aimé, nzambe a pambola yo. Zalan zete a kitoko. Bimisa bambuma kitoko. Soko kutani na mutu. Ali ambuma kitoko. Nandaku deja mwasi na yo. Ali ambuma kitoko. Yope mama mubali no. So monyo. Ali ambuma kitoko. Bakanda na bolingo. E benda ka séparation. E benda walali wa posili mukongate. Oko tourner na kombo na Yesu Christ. Alléluia. Bien aimé, faut tous à la bomoko. Sambela kana bala na yo. Sambela kana bolingo. So boza soudé na libala na bino. Satan akoluka nzela ko zoate. Po eti bozali soudé. Bien aimé, kimia na mabota na bino. Kimia na mabala na bino. Kimia na basante na bino. Banguna na bino. Baza ba marche pie na bino. Na kombo na Yesu Christ. Amen. congodialogue.com